Mbote balandi nyoso ya Congo sika 1.com eh, pe bandiko nyoso partout na monde oyo ba tirara vraiment attention na bango na Rolanda. biso eh, wabino molobeli Johnny a impié trois fois l'homme à la taille de Jésus les awa karana Belgique na Liège toeko Kutana na maman de yaya leki ser oyo biso Uh, na nkombo ya mabiju mabiju oyo aza na asbel na ye na nkombo ya gadigradi asbel lelo toyei kokutana na ye tosolola mwa mo moke toyeba uh, asalaka nini mpo uh, e <inaudible> <inaudible> uh, na nini makambo yango elekaka boye mbote mamabiju lelo toyei susu kokutana na yo nalekaka jor mosusu na manifestatio mwa ya moke osalaka euh, bandeko oyo balandaka mpe nga bamonaki mwa moke mei kasi okomeka koexplike biso nanu euh, acbell na yo gradi esalamaka mpo na nini olingaki nini mpo osala yango merci mingi na kestion etuni ngai dabord uh, asbell gradi uh, gradi wana eza nkombo ya mwanana nga liboso oyo e elingi oloba grâce à dieu donc euh, mwana na nga wana liboso aza sourd oyo bisoyonso biso bakongole tobengaka bango bababa donc ntango euh, ye abotamaki ayaki awa na poto na âge yà 8 an donc voyage na biso tosalaki naye ya liboso na kinshasa na âge yà 16 ans ntango akei akutani na baninga oyo atangaki na bango na école primaire kuna na vilage bondeko na kinshasa ntango aki kotala baninga na ye basituation ndenge akutaki bango prapore na ye ndenge azovivre awa na poto ayei koyebisanga es mama tokoki kosala eloko moko te mpona kosunga bandeko to baningana ngai oyo baza lokola ngai baza kovivre e, na situatio moko malamu tdutina gradi ye moo aza lefondateur ya associatio oyo eza na kombo na ye radi olingikoloba grâce dieu yango wana nde toyaki kobanda mosala oyo tsunga ba ndekona biso bababa kuna na congo euh depuis bossali oyo esali mbulaboni to bandaki depuis 2008 na kinchasa mingi mingi biso nyonso to yebika ke e bandeli ya ezala kapasi donc na malembe malembe lere moko ezala ki to bandi to kehi to kehi zaki un peu découragé pourquoi parce que eh, de part et d'autre soutien ezala kimang mingi mingi te mei ezalaki mpe na bato mosusu malgre soki tolembi baza kaka koenkourage biso mm -hmm. en toukas merci euh... depuis obandi oh, yango eloko nini oy oh, esi bosali oyesi oh, bosungi bandeko oyo oh, tobengi bababa na mboka kuna la voilà. depuis tobandi yango donk oyo oh, eza deuxième année tomoni ke ngai atant ke mama ya baba namoni ke bana wana bazali delesse mingimingi Mingi, biso nionso toyebi na mboka na biso kongo soki ba oboti mwana oyo aza andikapé mpona yo azali ndoki omoni yango lokola ba malédiction euti epa na nzambe ma biso oyo toza bakongolai lokola toza bachrétien bible elobi na bisoke bana bazali badon oyo eutaka epa na nzambe bible wana mpe lisusu elobi kaka ke tou do exellen vien dn ha du père des lumières enki inani changement ni ombre de variation bongo ndenge nini nzambe oyo bisikana biloko a malamu eutaka akoki kopesa yo ndoki soki mwana uh, wana aza andkap don yango wana nde tobandaki wana namoni ke bana wana baza bandap mat te baza baizengi te ndenge tolobaa baza na baaulté na bango nyonso to inteletuel yango nde namonaki lokola akuna na kongo bienke baekole ezali ba anseignema spcial mai basangisaka bababa na bakizengi place moko olie oh. eh, sikoyo esunga bababa baavance baba, yango ezongisaka no. bango lisu nsima tala esika idée wana eyaki ke tolobi no tokotisa bango na enseignement inclusif cestàdire totie bango klasse moko na bababa na batooyo banao bayokaka nde esikaoo tobandaki do na kinshasa totie bango na eh, institut technique professionnel ya bumbu eza enface ya priso makala kuna bazotanga esika moko na baintendat babandaki premiere anée oyo eza deuxime anée oyo tozokendedon tozokende vers la fim bazosala sectio ya constructio donc na masonneri alors mpona biso tolingaka mwa bato bamona mpona bozala mpe na mwa euh, ide tolanda video oyo euh, mama na kati ya kinshasa ndenge azosala badon <music> mersi mingi na ndenge touti kolanda wana euh, nayebi ke bomoni vraiment ke mosala ezosalema kasi ékole wana eza ékole ya leta to ya bino moko bosali wana ezali ékole ya letat vuke toza na na ebandeli toza <tutôt> na bamoye te mei likanisi oyo toza nango vmen eza ke tosala ékole oyo wape epai tokobanda na bababa na ba entenda place moko banda euh, maternelle ti bako ma secondaire parce que kuna na kinshasa likambo eza makaseza que bana no ana baba baba kaka an école primaire be école secondaire po na bangwe zate. or bakoye ko sala la secondaire ba sale examen de pe ba na université lokwa na bami kili so so notamment en Belgique ndengezali donc waneza école ya l'état na collaboration na enseignement primaire et secondaire yambokanabiso, kanabiso nde bandimaki na bandana nano na école wana Instituana ya eh, Bumbu, bou, kuna insertion au début, bou la libéreuse est un peu difficile parce que biso montoie biso tamba moninde ni ni Baba baza ba, ba, qui est un peu ba, entendant baza qui un peu réticent mais l -l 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 le fait y a Kouvanda et si quand monkon a Baba bae ko, ba, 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 ko comprendre que non baza bato loko biso baza ba, ba, ko comprendre bazo raisonné bazo sala makambuloko la biso bae bato toyo kara baka donc voila wana eza participatio ya leta na biso kongolais nde asungaka biso donc biso moko tosali nano ekole te ok bandeko oyo balingaka mpe kosunga mwa misala mwa mboka eh, komba na biso mboka na biso tokoki otikango bongo te botala likanisi ya kitoko eh, uh, bandeko baza nango as bellgradi eza na ngo bao mpe balingaka kosunga Uh, nimero eh, ya telefone yango wana eza na se soki kosunga bosungi tosungaka kaka te kaka bamisicien après misicien wana okosunga ntango okokwea akotala yo te akokipe yo te bino moko boyebi ndenge bolobaka trs fois alo malobaka ka vérité mpo bolelaka kaka na makambo yango kasi namoni osalaka mwa baactivité mpe mwa, mwa mingi awa ece communauté congolaise bandeko oyo bazalaka awa na poto bayambaka yango ndenge nini ece bayaka mpe ver yo to bamona ba yango eza makambo moko boye mpo awa soki osali eloka bongo balobi a ah, seke ozoluka mbongo ozoluka omvwama eh, donk mpo eh, na likambo wana c'est vrai que moto mosusu akoki koloba soki nano acomprendre eta o explike ete loko nini ozosala ma oyo mbala eh, liboso nasalaki aktivité na, na anee pas ndeko joni azalaki bebele pe balandaki na kongo asika ndenge ka bato balandaki boyo ba bayebaki te bapusanaki pa na, na ngai otnazosalaeloo ah, yamalamu ponini olobaa te don ezalaki manke ya informatio me ba, oyo babandaki ko ba koyeba ndeoanaenoleyaa ba ba nda basungaa ngai ntango bamonaki mbala wana maamo tosalaki na ndeko Il y a un peu dans Internet, qui ont vraiment interpellé, qui comprennent ce qu'il y Mais ce qu'il y a, il préparé ce qu'il y a comme ce soir, journée de sensibilisation sur la surdité. Et ça, le samedi 23 mai 2015, dans le 2015 journée de sensibilisation le 23 mai 2015 dans le foyer de sourds à Liège éliminant elobanini pour battre tous de sensibilisation sur la surdité merci pour la moto c'est pas c'est parce que journée on est organisée. en tu grand mpo na kosunga ndenge na mokitobaa kozanga koyeba eza, li eza liwa ya ndambo tema eza liwa mpenza mpo na osunga motu bien opesa motu kisi esengeli oyeba maladi nini ye azobela donk surdité tozosala sensibilisatio wana eza plus mpo na kolobani, bandeli, eza, li, biso oyo toyokaka mingimingi nde nautaki koloba na ebandeli ezali biso bato oyo toyokaka to, toyoka, to bavalide ndenge babengaka biso nde tozalaka barrière mpo na bainvalide obngisooaektokosnsbilizebat sur la surdité eh, eza naazbel mosusu ya mindelesdi ol elipe ai aw bakolatisa biso bassonore don nas wanayo mpe ntango balatisi yo yango okoyoka lisusu eloko te okomi ndenge moo oyo moto akuf atoi nde sima nango ntango bakolatiso bongo wanande yo kozwa sikoyo mituna okokomprendre ah, batu wana nde surdité yango ezali boye nde sima eza na deba epuis nsima nango eza na atelier ya langue ya signe elingi ke bango wana basu baza pe na langage na bango oyo tomonaka baza kosala ko na maboko koloba donk langage na bango wana nde tokosala pe atelier wana nde ekosunga biso ba intendat pe biso bandeko na biso oyo tozali bakongole ba nde tokokomprendre ke no kozala baba eza aza ndoki te ezali kaka deficience moko boye ya systeme ya nzoto na biso ndenge nzambe asali esali ke ezosala malamu te yango eh, e, wana mpo na voma bato oyo bakoya mokolo wana mpenza donc bokoyeba basigne banotio élémentare bo bokoyeba ba, ba bo ndee nini bapesaka bonjour okoyeba ndenge nini ya koloba lipa mokolo mosus mpe kokokutana na baba moko na nzela aza na difficulté okoki kosunga ye po toyebi ke motu oyo aza baba

la surdité se kwa mpo ete biso tosunga bandeko na biso bababa awa na belgique na congo mpe na mokili mobimba euh, jour wana le 23 m euh, le 23 mai 2015 awa euh, namoni mpe bandeko ebele baza nsima na yo badeliège e, namoni mwa soutien na bango ekozala namoni e, rawasa ra bawasa snamoni mm. kongo nfet ya liège awa baza mpe namoni lr d yluniver du oya don bazali namonidon ezali ya ndenge ndeko alobi na kati ya kobeta bikuke baporte ndenge tolobaka mpo na kolomba mokemoke

E barbaza na mobali na ye banbamichel bango mpe na, ba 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 na mosala malamu oyo baza kosala bamoni mpe keno ezali euvre moko malamu eza œuvre karitative oyo ap epai biso toza kolakisa bolingo epai na basemblable na biso tomoni mpe ezali lisusu na eh, bak don eza benelux afro center ezali azbel moko association ezali base na bruxelles kuna yango esutenaka action ya badiaspora kuna na na kongo yepa aza moko ya bapartenare na biso tomoni mpe province ya liège lokola ezali association oyo eza reconnu awa ah, na katikati na belgique bango mpe tokendaki kobeta ekuke kuna na mwa mke bandimi kosunga biso don uh, tomoni wana tomoni ezali kaka to mindele te ndenge ndeko joni alobaki bandeko na biso bakongolais totie loboko na pate ndenge mindele balobaka vrimn baza kosunga biso parce bangompe bamonaki bakomprenaki elokooyo ok mei sikoyo baproje na bino eza nini mpo bandeko ebele mpe bazolanda misusu mpe bambongo etondi etondi meis tomonaka mpe bato bakendaka kinshasa wana bakei kaka sakani na mbongo e, biso tozalaka no awa na liège toyebi ke omvwama na yo te onginda na yo te mwa mbongw ya moke ozozwa ozoluka osala mwa qelque chose antoukas e, babonne chance mai projet nini oyo ozolinga osala oyo nanu oza na moyen te moyebi ke susini o eza osala boye mpo baoy baolanda mpe bakoki mpe kotia loboko vla projet na nga makasi ezali ndenge nalobakike likambo oyo to tobandi na kongo ekende mosika tozosala sikoyo masoneri tina ndenge bazotanga bakómi na duxime anée Donc euh, ben bah, interprète obaya oh, ka quoi assister bango na katia basale ya classe wana ezali kakangayi, kangai na mwana et puis mususu, komususu sunga, au travers aussi ya ba journée netina sali boyé mbalo musunde bomoni na bilili wana badon oh, don o na kende pesa ezali aussi repas moko to organiseraki année passée na mois d'octobre donc ba bénéfices wana yangonde na kendaki ko la bango biloko wana o bazana ngo bosenga pour qu'on fait que ba tanga malamu donc ba projet Zawana to continuer yango et puis to zan école ko baba na cycle primaire ba l'andape cursus normal ya secondaire ba arriver ko sale examen d'état pe ba koma na université. Donc souci zalini na no sala école. Souci yango anezavoma ya sala école ko sangi sa baba na ba tandapona ko briser euh, barrière oyo et sala ba, raqué bango pembeni ba musuba bazala ngambo musu.

Bien à la nuance, boebi poto, mais souci à zanango tomeka pinza ko te loboko kasi olobini il y susou tobet à moi c'était le 23 mai 2015. Au bengi si bananibaya na le 23 mai 2015. Nabengi si biso bandekonabiso bakongolais nabengi si bandekonabiso babel jibam o bayambi ba, biso namboka o ya poto toya et belé pour être tous à la sensibilité sur la sourdité et puis.

donc ntango yo okoya tokendaka na biso bafɛti olie mpe olie omeli me mbongo wana esali eloko te ma ooyo okosala ntango yo koya olie osombi kaneti moko ya koka to ya fanta yebaki benefisi onata na 1n euro wana opesi esungi etangisi mwana moko ababa kuna na kisasa lobi mpe baba wana kokoma motu nzambe na likoló akokanisela yo mpe mokili oyo na se ekokanisela yo kakakbino okay, bato bozalaka na bilamba ebele bino bato bozalaka na bilamba ya e talo bamituka ya e talo bandako ya e talo e, totika nanu makambo ya e kobelela pambapamba eloko ya malonga yango le, 15, eh, le 23 ma 2015 donk eh, ezali wana tokutana ekobanda hre nini eh, donk ba here ezali batona na facebook ezak, toh, bah, na nge ezalake tokobanda na 15 h30 wana tobandi koyamba bato

donk tokozala na temps ebele ya kosepréparer vrimen yaka omona ndenge nini bababana baba, bavivaka mwana na ngai avandi yaae eza ebele oyo bayebi mwana nangai wana ndenge nini azosala mosala ndenge nini aza koevoler n soki nasali yango eezantre nangaoo mwanananga azae malamu sokinasaliyango eza bolingo ya bamosusu ndenge bazoloba ba, s nagangibalob loboko oyo e epesa olya loooooea omba Donc Bible le Bible biso esengweza la makasi pesa ke recevoir. Donc donc en tout cas merci euh, 15h30 accueil, babandi Donc 16h juste atelier de sensibilisation au pona la langue au bien ezape ba kimisa Donc euh, 17h30 atelier langue des signes. Euh, 18h juste échange na debat ekozala wana donc euh, 19 he repas euh, 20 h 30 danse misique percussion mm -hmm. ezalaka mbilingambilinga yekeyeke mm -hmm. mema bana boya na bana bo ba na, na fami mobimba ekosala bien eh, mbongo e kaka ya kokota eza 15 heuro 15 heuro ango eza juste mpo na kosunga bago balingaka aa natinda 250 euro nasala boye tozwaka mpe mbongo yango tolie sunga babiswanye baswanyele yo sok oswagnyele nzambenzambe pe akoswanyele yo mm. euh, tokomi mpenza na suka kasi aoyo ba, balingi mpe eh, kotinda mwa aide eh, nimero ya compte mpe ezali yango wana ezoleka na se eh, ote nkombo na nombre de personne oyo mm. o bokoya mm. donk eh, okoki osala ango mpe na banke otindi mm. donc euh, reservation par telefone

pour et permettre ngana yeba a peu près nombre ya batuni nyo bako ya na biloko eticalate bwa kamate tolobiawa tozo sala yango ezali action moko charité oyo biso to kozwa connaissance sur la solidarité pour qu'on fait que bénéfice yona to mema et pa ya bande kona biso bana wana donc bosunga penza ezala mingi mingi na réservation soki osi possibilité au la réservation telikambote okoko ya okopfutana yo 15 ronayo pona na repas yo wana mais mingi mingi vrman nasengi lisungi nabondeli biso bandeko na biso ebele toya mindele bakozala na bango bango sesur bakozala bazosouteni baeuvre ya charité tozomona ndenge mpe nzambe azopambola bango biso mpe toyekola kopesa topesi mingi tobwaka mingi na mabanga ebota na ngo te mm. yebake ntango ozopesa wana w ozo ozolonana mabele ya kitoko ozobwaka mbongonopamba te ata lelo te lobi nzambe wana kokanisela yo ata na nsima bana na yo bakomona bolamu na nzambe ok merci uh, tokomi mpenza na nsuka bandeko nayebi ke kongole aza na bolingo kongole azalaka na susi kongole azalaka na posa ya kosunga kongole asungaka te soki aza na ngo te soki aza na ngo akosunga donk nayebi bakombata bako bako, bato nyonso oyo babundelaka mboka o balingaka mboka oyo ezali evre ezokende kosala to na mboka po esunga ndeko na yo kongoliis ndeko na yo ndenge tozolela toujours tolelaka mama azokende kosunga donc nasengi na bino nyonso toya, toya ebele basurprise ekozala na koya na bato mosusu bosepela boya kaka komona kuna merci nde tokutani mbala ya nsima le 23 ma 2015 bozanga te mbote na bino